kasi yango wana talaka okabila moto eloko ozo enregistre osala pele enregistre yo bien te mama vana libala na yo vana na mobali na yo nzambe ye moko ayebi yo otangi classe na yo ata lelo obali déjà même na kipoto tocheka na poto toche awa ya pasi mwasi asala te mobali asala ye moko te sur omona kilelo na kobala lelo sur 100% ba mariage et c'est exactement na 80 mariage couple oyo omona mwasi asalaka mais na loi famille kuna ezalaka te ntango olongwe babali yo esili obosani famille soki ezali bayedo soki eza pete totika ekivoke wana ezaka ye mwana liboso yango wana il faut kaka te yango mobali na boya sala. Bonjour, bonsoir, ça dépend de l'heure à laquelle vous entrez de nous suivre de partout. C'est toujours votre servante Barbine Mouroun de la capricieuse de la presse, Madame Aboupi à la fille d'Orange à la presse. Merci beaucoup à notre boss David Ekanyama depuis quelque part, depuis États-Unis. David Ekanyama depuis États-Unis, notre papa est Angoana. Merci à notre caméraman derrière la caméra. Merci à tout le monde qui a groupé sa rabso confiance. Biso pe tolingarabi no pote wike. Bino pe bolingarabi so vraiment beau s'abonner, beau commenter, beau liker, beau partager, beau commenter na bino. Ndepe sa rabso courage à liboso na bino lelo nazanga mroti na bandeko to komeka ko solola cœur de femme oyela rabino ba conseil à bien cœur de femme etele misarabino cœur de femme esala rapena bo se révolter na maambo tozana bandeko to komeka un peu ko solola. Merci à Didier Koulungu motema Odile Makaya, merci beaucoup à Kijabron Jackie Manyungu, merci beaucoup à Mami Nzumba VIP international, Mami Nzumba ya ba international VIP, merci à Nassin Zingu Pelnative valable motema Christian Isa Scotchi Kalamingite na kine ça abiso bien. Merci à Félix Mfoui Lumon à London ya tongo motapesa bate belé de voir na Londres vraiment de moi c'est benga kibiso alobi mama Barbine mekana nuko kosolola na lisolo ona bandeko pe ba Holanda biso à travers ba commentaire na bango et pe sanga pe sous courage peut-être na ba idée mususu par rapport ya mambo na okuta nango et to moni ndeko moi si alobi mama na tanga na sisa ba classe nyoso elelo oyo nzamba ekosa ngolu na kutena mobali yango pe abalinga asalima nyoso abimi libanda mboka awasi retrouver na France lelo et mobali abengi sanga pe na landa e mais loko eza eza ya passe eza nini naza mwa liboso na famille na biso eza ka ngande na bima na ebite mobali aboyi na sala na kende pe poto yango na zuba formation esengeli kuna atika yinga pe na sala formation ana e kokoma na zu musala mobali alobi niet ou bien musala ou bien ye to ebite par là beaucoup le banini na bandi koto. Bonjour mon papa. Bonjour Barbine la capricieuse de la presse ndenge balobaka et voilà par rapport ya sujet ndenge lobi wana vraiment donc ezara par rapport ndenge bayokanelaki ndenge bayokanelaka te ya ça qui était avant que ako ça qui était avant que aobal ako salate maintenant oyebi que moi si oyo tcha otanga ba classe wana nyos ça na été il fallait pas bon effectivement parce que moni na domaine no ya mariage mbali ga ndia la mokonzi et puis qui mokonzi yango pe ezalaka ya makayabu na loso te il faut vraiment makayabu ou donc ça penda autorité mbongo yebi ke no so na bisi mwasi na nga sala te c'est parce que nazaka capable ya kofuta ya kopesa ye moi quelque chose osomona bona moment que non opekisa mwasi asala yo moko nanu chômeur na éviter le quoi parce que ça na ma poto ba profiter na chômage pe connaître na on pe mbonga muke il faut ka osala osomona ce qui calcule bongo nde sali bongo wana nde ça va parce que kuna penda ko ya cher mobala boya bi mwasi na ko sala ce qui a boya sala c'est que mobali mo yebi ke non aza capable nde balobaka mon mari est capable ngwana. Voilà, merci beaucoup. Bonjour maman. Bonjour, vraiment la bande de connaissances bota la biso na tam de la RDC Info TV. En tout cas, na pesi papa de donner moulo bembo te belé na babonné nyonso ngape na zaka chroniqueuse ya média en ligne. Je suis na cœur d'Afrique Info. En tout cas, na pesi bino nyonso mbote ba obota la biso bo partager, bo liker. Et ça vraiment plaisir yon les kana na plateau ya Barbie. En tout cas na CP maman na okili so na bien ndongo lobby na ndeko otala biso aza vraiment na posa to aider. Alors so na zongi moi mkindongo lobby ki azaki a na Kinshasa. Déjà parents nyonso atangisa moi ne pour azela quelque chose en retour. Pour azela quelque chose en retour. Alors tant yo otangi classe na yo ata lelo bali
déjà même na kipoto tocheka na poto toche awa et apasi mwasi asala te mobali asala ye moko te sur au moins na kilelo na kobala lelo sur 100% ba mariage et c'est exactement na 80 mariages couple oyo au moins mwasi asalaka mobali pas salaka 20% wana peut-être mwasi a trouvé musalate totam mususu ba condition mo boye pesa mite que moi ça to lu comme ça ba bilo mo ya bongo to classe na ye ezo correspondre te na peut-être musala wana ça demande toujours que mutu asala et surtout que ningo lobi mama na biso awa azali mwana liboso tango ke poto mobali wana kokozwa charge à famille na ete a kokate na poto on paye à France te. So ils inquiètent peut-être pour toi Canada, États-Unis, salaire ils allaient qui toque, bah $2,000 baza, bah $3,000 baza, mais salaire à France t. Donc papa vraiment côté wana atika moi si nae asala. Pour bisonyo soto ebika ba famille so yana biso liboso ke poto e. Ba no papa no benga. Awa eloko boye. Awa eloko boye zaka kenini madame il faut yeba musala nini. Tant oza déjà marié faut ba musala ni na sala na musala na sala te. Ndeti nga pona nga moi cette bala cause à service na barti. Moi cette bala cause sala na hôtel te comme fille de chambre te. Il y a de milliers ou des milliers. Moi, c'est la cause à il y a de heures et on est na poto kutukuna. Et on le quoi qui chasse à tes msala. Toke na la ba entreprise na temps aux ongiti aux onganda kuna 20 heures non. Na poto ba misala ba temps ti 12 heures izali. 12 heures ti peut-être 15 heures izali. Et papa au beau ya ye asala pourquoi? Surtout sur les ba misala moi c'est facile à faire. Oh ils en ont la compréhension aux autres exposer moi si na yote. Pourquoi pas? Pourquoi pas rotika madame na asala et surtout qu'il y a moi na liboso famille zotiel ba ya liboso za la kana ba charge. Est-ce que mobile wala za maison parce que il y a certaines maris avec 6 mois ce n'est que ça la té ba signer que chaque fin de mois je vais commencer à te payer exemple $300. So papa fouti maman $300 ba signer mikanda c'est bon hein pour na poto soto signer mikando au respectant la police ba okanga yo. Si c'est comme ça là j'accepte. Ou soit madame abandé ko ça la baby si mebe comment ko ya papa to comment parce que il faut vraiment oh c'est sur ba détail il y a du solo oh parce que tu peux to côté sous à profondeur. En tout cas je suis contre que moi c'est le balance à la tête non je partage pas cet avis. Ok, merci beaucoup. Vraiment, si j'ai oyo, eza vraiment ya pas si mingi ne to lo baboye, eza na ndeko na biso a moi si wana azolanda biso mbala moko. Tu ebité papa yula. Moi c'est alobi mobali ya boy na sala ye musani ka kobotsanga bana alingi te ko sunganga na sungata bandeko nanga na ebite okoloba nini ka mobali peut-être soki moi sa bande ko sala elinga kezala mieux asunga libota na ye moko po ezala raté bon ngana inde na yebi tant to bala naka to sala déjà boy na ba famille yo ke na famille nanga ngana ke na famille na yo yo sunga bandeko nanga potango linginga na obetelo déjà na za mwa liboso na baleki nanga batalelanga basunganga e na ebite soki mobali wana ti bazaki na ye awa ayebaki déjà ke mwana mwaso yo ye mutasunga bandeko na ye to ebi bana basi le na famille bana basi nde basimba makambo mais lelo oyo omemi mwana batu na poto olingita sala oboteka bana na ebite sunga ya ta na mbongo mukie asunga pata bandeko na ye olingite parla okoloba ni papa yo la contrat ni no bango ba signer la famille na bango weza la keno il faut ra mwana na bango fatinde la bango contrat ni ba signer mais aza mwana na bango ya bongo te pourtant on déjà balé longo na charge na bango ti ya baliki za la wapi o za la nécessairement te mwana liboso avec charge ba comment on place ni. Mais moi, on a les beaux soins remplacés déjà papa. Mais il faut y avoir que non, na code de mariage ezali, article 15 ezali, article 14 ezali. Mais na loi famille on est à la rater. Tant au long babalio et sili. Donc bossa ni famille. Ceux qui ezali ba edo, ceux qui ezali pété, boto tique qu'il faut qu'on est eh moi liboso ya mwana il faut kaka te, yango mobile na boya sala. Autrement dit, si ko a ko dépendre na mobile na ye. Au monde. Et non que non le rôle la mobile na boya sala ali aba no zasu ba mbongo na yezo na musala alongo la sous partir si on peut son ending na bonne foi mais na obligation te motazo botelo bana ah oui azo botela nga bana bien sûr eza mabete mais eza te que non mobile comme le rôle esclave mo fatinde la bango mbongo moko boy jamais place nga na mono mabe aboyi moi si na sala c'est normal compte tenu ya ba belé les kana ba musala
omona lelo babali yo babi d'ailleurs kutu alliance kutu banga ngo tout c'est lelo ba mona que non muto aza fa marié te muto babala mais omona ka que non et puis ba olinga ozomona et surtout soki alekisi na dojo ta batango babali na alliance omona pa na ya moni lokola lokumu moni na bima ine lobi abala abosa na ketong balataka alliance malobo balobaka wana atomoni ba effet nango famille lelo après 4-5 ans so za ina boulot na bien mo la ba yeno boulot no pe koye po yo mobali wana place azoka mbongo na ye place a signera ba contrat na ye place a salara ba makamu na ye ba alliance na to salara po azo mbonga bala mwasi na yo yebi yango te ozomona yango moni mobali wana ana raison que non mwasi na ye avana na ndako abotela c'est pas dire que non lokola bon abano sala ndako somba likolo na se jamais ozomona famille bako yine po yese abalaki ata tinda lo tabalaki apesa kimbonga ya papa apesa ki dot na ye apesa ki njunga ma famille sipe msusu apesa pe na kombina batu to yebite ndenge ozaka na mama Chimène jamais mama Chimène akosenga mbongo moko asunga bandeko ne non akosenga ngote sora fengi na bengani sora singi beng non il faut être na volonté na ngamoko donc azana droit osenga te non yo moko soko lingi so lingi to lingi te balobi l'homme est le chef de la famille. L'homme devant moi si donc moi si il faut respecter mon bal na ye il faut à obéir exécuter yango wana na lobby yango wana parce que na bi lambela matembele si na tika ki olambela matembele olambela busuna bengani ekomi dictature mais kasi président ya ndako yango wana ti musala na biso yango wana tant on a boyo sala pona boyo gezo ba mbiskadi ya balinga okuna epa ya ba PDG epa ya suya batu nini wana c'est que ça confiance na mon côté maman mais kana na ebité to kolo bani na seki na sujet en tout cas ça sujet moko to développer en makasi ngamba na so aboyi na sala na esta kina so aboyi na sala na créer na entreprise na ngala ndako na poto te papa tant yo lo banga na nguba est-ce que nguba osala oteka nguba tana libanda oui na pesa exemple na nga siko ya za poto na poto déjà et a passi wana ndako te kaka et à passer pour tout le monde est occupé ça le quoi biso a été to comment la vente en ligne o te comme moi ni non mutaye ba zui sikoyo non ezali place nyon pays nyon sote ba futa bana non ça dépend aussi ça ba bana oui ba futa bana tolo bana nous likambo futa ba tolo bambongo futa bana te tolo mobali aboyi mwasi asala to kende sujet éparpillé te tu vois ndeti papa Yula en tout cas oza mutema mabe na sujet oyo parce que je partage pas même ma vie na ye mais déjà déjà mobali mo mabe aline ko imposer makambo eza na sens te et puis aza yende aza na ba makangu libana ba poto kuna akenda na ba château rouge soki ba biloko nini wala ba kenda yango alinga te moi sina ke ko ça parce que moi sina kuna ba collègue ya msala ba collègue wana ba fongola vie parce que je ne trouve ça et puis na poto la vie coûte cher par rapport à biso awa coûte soki au sala to comment okabato mususu 30% ou 70% mobile nanga zo en charge 30% tom sunga la somba ta moi ça ki loso moi ou moi nini pona na kina lelo ata ba futi mobile no $500 c'est rien. C'est rien du total classe à bana au tali kolia to comment okabola ba dépense na bandako et bosco na poto ba futa courant coûte au courant coûte ça soki ba 4000 francs au qui m'appelle un mois toi ya snell ango na poto futa mai futa courant futa parking futa boy en tout cas mobali wana azama ka mabe ana basi musuli banda yango aza ko éviter moi sina ebimi comme si objet aboti sakeba na aponde la keba et puis ko bota bana po ya okufe oya obeba déjà soki moi ça za na poto oza ya liboso osengi mobali no mbongo osunga famille donc mobali na ya sunga famille na bango mais moi si ya sunga famille na été c'est ça non c'est être égoïste. Donc c'est être égoïste et puis c'est la méchanceté, la pire méchanceté, le manque de savoir vivre. Parce que mobile a bon autant au tinda yé c'est comme mobile a tinda bon na famille na yé, aller sa ka famille na yé, ngana son famille na ngate. Non. Et puis n'importe le divorce c'est rien. Pourquoi cette femme ne peut pas divorcer?
Pourquoi il ne peut pas divorcer? À divorcer, il y a comme ça là sur la famille, parce que dans mon alibosso, ce n'est pas obligatoire d'envoyer l'argent, mais au moins chaque fin du mois, tu as $50 à Pamba. Ah, maman, il beau au moins 50 ou ça. Tu peux que balé qui baza ah ba bunda mais maman, ça fait du bien. Tant ba parents na yo, ba bi misamaluba ki toko po na yo. En tout cas, ça fait du bien. Au moins, tant maman pa bi ki ba matanga ba nini, ba parents na biso le ba sala lisunde ezala ki susute. La plupart de nos parents bazana bandaku bazo chômer. Alors yo ke poto za mwana liboso, on dimine te moi si anete oh ils a histoire fondée parce que la base c'est qui le lot te ya histoire fondée. Alors ba moi tantina atindi alingi na ka to sala biso ka ba débat kaka ate alito sa débat te malingi ke to pousser kaka maele na biso musika mais même na ki poto ki lelo te ezala te loko mission oyebi Barbini yo kanga nanu mama oyebi nini kisongi za na Kinshasa na wekena na poto développer makasi mais moi si on lobby yango wana sikoyo mumubali aboyi te aboyi mwasi na ye ni na ba camarade ni na entourage aboya za na ba entourage wana na ba camarade parce que otala kisongi poto na ma esangana na malili et développer makasi mutu azo benga mutu ana matanga azo ko enregistrer azo benga yo azo l'appel azo ko enregistrer tela bilo ekoma na poto. Vous comprenez? A bengi yo pour attirer au moins à kabelo moi nini attirer caméra faut enregistrer. Donc yango na bi poto et beba poto comment yango na mubadi wana ngana féliciter avec très prudent parce que quand on dit l'homme prudent voit des mal de loin yango wana aboyi moi si na ye asanga na bi pola. Vous comprenez? Pour na poto au moni ba tête ba krakara pamba mon rapa muta midie ki pour ba krakara pamba yango sikoyo aboyi moi si na ye akena ba lire wana ozomona akene sangana déjà ba tête pourri kuna wana mutu déjà sa kraka na ye akotara pe ba gigolo akene sangana bato bongo. Non, déjà une femme mariée déjà pour un entourage. So moni moi c'est libala za entourage mbilinga. Non. Non, papa te yo moko déjà pour la réputation na yo, réputation na yo, hôtel peut-être baningo tono qui va boîte de nuit. En tout cas on a bali déjà pour boîte angelo en tout cas. Non, ezala on te que boîte angelo te mais na ko ke sous boîte de nuit à moins que na kena mobile na ngato ke moi enjoy quand des alaka. Ça dépend de couple parce que couple mso baza bon moi samedi dimanche boye vendredi moi boîte pena ba ke ndeti ba ana ndenga ba moi ki zaiko chez moi na kino bini pena bo sati bango bongo à moi qui bokena mba non avec des amis ça devient ekomaka nini limite moi limite comme non c'est exemple moi avec Nadège Beauté que j'ai salué ezaki sunu to bono ki olia suba maleo tena ba super ba Thompson au moins na sisi musala boye bino wana bovandi moi quelque part bolet comme ça ce n'est plus comme ça lelo est comment oui ce n'est plus comme ça parce que lelo yo osani na bali omoni lelo ezesi bonté parce que na bali est comme aussi si musa osani ozongi ndaku oyo peut-être natika ki bonne natika ki mutu boye na sala mobile peut-être ozonga msala 20h je peux plus rester encore avec les amis tiba 20h et tout déjà na poto kutuko mobali tant ou tam sala ka chauffa biloko équipa akuti ye moko chauffer biloko na micro-ondes la mbi fufu parce que bota là toi na timing muke on doit économiser il faut to tonga banda kuna Kinshasa il faut to kende vacances il faut to sala boye madame ko mobali na ye azaka mobali mabaza na entourage mabe azaka ba makango libana ngo invitaka mwasi na ye akende libanda parce que il y a de couples baza na poto baza ko évoluer kitoko ba otonga banda ko na Kinshasa ba ya ba vacances parce que moi ça tient moi 10 €, mobali moi 10 €, bozo ko entourage tozo ko envier bango c'est bien couple na se plaira bango mingi obi secret mo ba secret comme bongo so ki alobi ke moi na ngo sangana bani te non déjà moi c'est pas déjà za dans l'entourage mabete il faut tala so moi c'est bala azana entourage mettre sous famille te ya ke bien te to yemo comme tout makasi na 2 pieds sur terre te tu vois mais la plupart de femmes mariées na yebi en tout cas to komaka na moi ba limite la plupart ba saka na moi ba limite na ba ami et comme fête et comme anniversaire à mutuboe ba tom sou ko vana na ba ami peut-être na semaine surtout on va na tom sous 7 jours et comme un jour tu vois tout ça diminue mobala lo bateke moi na kokuta na ba songi te azaka na makambo sala kalibande ya mabe o azako éviter mais loko ozo ko éviter moi na ba mabe na futa ka chaque fin du mois
mais eloko sozo sala pe mama pasi ya lobi ndeko ezaka ka wana te eza mobali nanga atindaka mbongo epa na bango chaque fin du mois nde eloko siko epuse nga naloba bomeka koloba nanu tu vois au monde que adam mobali mabe est-ce que mobali abongo tasombela ta moi santa ata chaînette so ya ko mona ngo na ba facture nde dake baki atie pesi ngo abosani est-ce que mobali abongo asombela ta moi santa boucle d'oreille est-ce que apesa keta moi quelque chose parce que ton oboya sala bongo ezaka ke na ndaku donc ezaka ke comment c'est diabolique. Il y a quelque chose qui ne va pas na kati wana o mobali ya oboya moi ce n'est à découvrir les bandes yango wana. Il y a quelque chose parce que mobali yo tinda mon famille na yo oboya que moi ça éviter aibi que moi ça éviter déjà na kati dans les mariages déjà on peut pas to bomba kama kamte nyonso to sala ka il faut yebisa mobali na papa eta kuna sala ki boye na sala boye mobali pe na sala raboui. Il y a certaines femmes kutu so ba futa mobile ni $500 mobile na aile 800 moi c'est aile mobile na 800 tourne 300 ou likolo zuwa pi mobile c'est juste ah peut-être comme to sena ba ninga parce que to comment obanga ba makambo ebele. Donc il y a quelque chose au mobile ayebi parce que mibale poto bazala na la plupart de mibale poto bazala ka bongo azana ba basi na ye ba mama na ye kuna libanda. Allez yonde mona batunde amoni lo kwa zoba no mo ah non on divorce ngako libala bon ko so da kamana tonde ko lamse ya divorcer pondo za ya liboso atabiso te mtotinda ki na poto tango kende ko nzaki po debso po le lo bali lo ko tanga pe kaso si ngata na za mama mona on ese na ko conseiller à divorcer ponanga mais il lance déjà message pas Rolanda biso ma chérie en tout cas pona avis na ngai vraiment mobali na yo aza mobali ma B de 1 c'est un malin il a un mauvais cœur il sait ce qu'il fait libanda aza ba makango libanda fongola sikonde miso mon kandengo o yebi likambo ba facture wana fongola miso et puis yo pe kozala moi si joy te ba tozala lisute mona héros penda basi lokwa yo te tozati et puis na kipoto te loba akutu akutu ko la police ko te zala na ngoti kuna siko da mkembi ou soit maman tango ya kana mbongo oyiba kembongo te poani po omone loko bi sérieux eloko bonde tinda basi msuba yiba basi mibali na bombongo tango amona ke opesa ngati yo osunga famille na o famille nango po famille bondo mono kam tema be mama bino ko molela lela kuna kaka ba mono kam yonde mutema mabe azwa totala lo ba bossa na biso et puis n'importe les habits sont moins chers tango là t'en bien au posté yo kasi famille boy ba ke au sala ya donc adam ma chérie en tout cas moi non peut savoir option ou soit au divorcer ou soit ibareka mbon ma chérie et appelle lisumuté même Dieu est de ton côté. Vraiment, papa il a un baksani. On finit sa famille là. Problème on finit sa famille. On finit sa famille na bona ba comportement mabe. Papa na bango na mama bango papa bango dans son famille te. Papa ya mobali wana na babel ba beau parents ya mobali wana. Mobali wana na famille na bango ba éduquer bongo. So mobali oyo kaka aibisi mama na bango na papa na bango. Que moi c'est dans la salle à côté na pesa kembongo te et l'autre côté ba parents no mobali nanu bon c'est pela nango et tant que maman moboto c'est pela na nini o c'est pela nango être aussi pela nango à moins que ba parents mabe ou soit la femme adam moi c'est ba comportement mabe mais selon l'histoire il y a la dame elle se comporte bien azan est peu soumise parce que elle azo bota na ye tout compter dans sur salaire ya bana te et ce qui siko mobali wana mutu dia mobali azana na accès plus libanda que moi si sauf que mobali wana mutu parce que dans most de so ça toza ba compte bancaire te mbongo ba vira na nini et pas mobali na compte mobali pour azana ba na compte te ba futele wapi ya sala te de pas que n'importe sala toza compte bancaire wapi donc mobali bazoka mbongo abana ba viraka et pas mobali donc na mbongo abana ye mutu gérer na kilelo même na kiloté mais toujours si tant wakala c'est toujours la femme qui gère l'argent à la maison. Oui, c'est toujours la femme. Ngana yoki oningo lobi wana mais soki na place mbongo bana soki wana eza ba exagérer moi muke mais mbongo na ye wana pona ebike no mbongo ya bana ekenda pa mama malgré wana peut-être abakisi mungwa mama bakisi mungwa na masolo asala kate bien sûr mama expliquer ka so ezo komela ya biba meka abimisi nanu pour so katali émission non mama débordé na masolo ngo parce que mbongo bana wana ye mutu azobota c'est normal peut-être faut apesa ngo ye mais oui wana condamner so moninga no moba moi si mo pas débordé na kati masolo ngo expliquer o eza kati na ye oui parce que au tala tanga zimbo ana bana sui 3 mobimba na tanga bafuta bango si 300
ba o esprit $900. C'est que mobile wana za mobile mabe. Pour ça d'ailleurs mobile malamu le ko boyinga na sala tikela ngambo ngwa bana. C'est ça. Vous avez un bino basi bondi marate. Oh bondi marate. Est-ce que azwaka ndi so azwaka ngalo bakena zwaka. Alingi kaka likambo pe yebana azwaka na ye. Mais ba mbongo ya salaire ne loba ke non na ndenge ya système atinda na famille na bango mais alingi kaka likambo yinda nde ya grave. Ozomona les abongo tena bitele lo obo vaina mama semaine na ndaku. Omoni ke yondo za mobile mabe. Ngana oyebisa ko ngai mama Chimene nayebi ke otala papa est-ce que vraiment makambo ya lobi en émission yeso atike lioke ola mama tembola mbele po matembele kakite oke na pe wente olambele ndunda ale atombo ka bengani o yebi tano na commentaire nanu pour peut-être ezaka émission ya te abaki so ezanga munga papa oyebi boy bobando be banaka na moi à tout moment parce que déjà bah si moi si va mona lui en côté faut moi lui en côté mais on va pas savoir comment vieux Goliath oye bana tout mutu na mutakanga na kiti vieux Goliath omoni biso omoni ezalaka na moi surprise mo boy ndeti lelo boy papa mebelo ko liate mettons yo kutomo dongo na mbiso ka okeleka na kalingenye oh mais atika mbongo ngamona sepena na mela ngamo lo mo boya bien metinga na yebo na kuti ba obakisi ba plus mo bona ebi makolo na ngote wani oliate nakini déjà ko omona te oliate ndeni boso mo sa source na yango mais mobali na esiko azolinga alia na guya mwasi na ye problème ezate fona yeba oyo bakisa ki wana to vandi penda ewutaki wapi bon ça côté mutu na sima voilà ce que papa yo conseil ni okopesa na ndeko aki ko découvrir que mobali atindaka mbongo na kini mais pas na pas ya mwasi alingi mwasa sala te alingi kopesa ye pe argent de poche te po amisunga peut-être bombaka ta muke pe sunga bandeko na ye yo ko lobani eloko na yebisa mwasi akanga motema avanda na libala na ye libala ya pasi ndenga zobota déjà bana na komi na bana misatu akoma na wata 5 mbongo bafutaka bana e mata 300 akoma na 1200 mais zo mata fele ka epananga azala kimia on komi motema moto ti azala kimia ozwaka ngo moto par rapport à nini parce que to dana na mwana moko libale bino boluka boma libala tandis que ya ninga vandi na ozela libala ne penye zala kaka bien ndenga za na mesane nango amesani nango capricieuse moi na poto dako malibala déjà de moins 0 biso nde nde tolenga nde otalaka kane na sale na ngaba make up na ngai na kanga mutema basi poto déjà na ebite soka uta azaki noise te akinoise te lelo azaki noise te akinoise ba camarade ya mabe. Mais mobile aboya za na aboyi c'est déjà ngana monde déjà comme mobile aboya za na entourage donc ndenga beti dali kambo c'est na confirmer que non afi ba camarade ba songi sonya poto ba fongoli yé alandi cœur de femme à Monique il y a quelque chose de bien qui se passe là-bas pourquoi pas ko ba ça pèse à ko pèse ça sujet na attaque cœur de femme et pèse ça y IDP pourquoi pas maman kolanda na yo kolanda songi sonya poto te poto za ki songi moko ogo craquer vana libala na yo ki songi komi o bazwa enregistrer kasi ngwana talaka o kabila mutelo ko zo enregistrer on ça l'appelle enregistrer bien te mama vana libala na yo vana na mubali na yo nzambe emo wa yebi koko libala te nzambe emo ka yebi kototoki papa toki mama vraiment tito loba boye ndeko na biso otala biso et ça penja pasi ezo sala vraiment bien te ya komona et ça la biso pasi tant ndeko abimisi de loko yo c'est ka sentir que etondi amona place ni toke nango vraiment ezo ça pasi et to chité na sujet na biso ndeko na biso basi na bete li solo mo anabi lelo otomona ka ba ndeko basi o ba na temps papa na biso mama biso kala ezaki so yimo sa kangi bisaka zongi pa na bango ba parents ba yo zongisa ye mais lelo koma mwana kangi bisaka zongi pa na bango o mona ba parents ba yete ba tuni bete ba yi ba nini eleki bazuka mwana ba yali na ebite par là yo kolo ba te ba parents ba tuni te parce que
débordé kuna na ndako libala mobali a débordé on va bité to na lisouté to zong ça peut sous moi na biso pe souté to vani na ye to mona to mona il y a une dame oh madame Wayembaka eku aimé wana pe à son âme to mona sous une dame pe awa na Rwanda awa auto kufa na Zambie pe bon biso ana Kinshasa combien de femmes ba kufa ndako libala likolo okanga motema so parent a zongisi bazongisi moi na ye akio tuna te a zongisi pe kuna te c'est que ba yebi le pourquoi ba zongisi kuna te et leki ba vandisi bango simite ba bituro pena ko mama vana no to oza Barbie to zana wanzi to tuna na biso te be mission boke to mona ko to perdre mon te a mais ya passer maman ou ta a perdre kaka grossesse kaka ta ya une semaine mais talandenga olila et bobi biso ba to ba perdre mon ta 30 ans donc au vandino ka au kufa na yo kaka pona vraiment papa yeloko loba nini pona sujet oyo nde la utuko loba awa moi si n'étant kala izalaki soki moi sa bomi bala zongi ba eko zongi sa mais lelo oyo et puis tant bazong c'est pas mbaté ba yebi ke moi la kanga ki bisaka kenda ki ana kanda au mona ba sombi ba saki ya fufu saki ya loso et makala ba yene ba biloko ba taba ba eko futa amande po bazong sa moi na ba ona libala et lelo oyo ezaka maman Barbie moi si déjà soki bana ba problème ba na et ki azonga pas banguti azonga kana famille ya mobali. Normalement c'est comme ça pour ceux qui na famille na bino peut-être mobali ceux qui na famille mobali ko qui na famille no bala esili mais aucun na famille ya mobali na yo pour kuna bangonde baza na contrôle no baby ke abima kité asala ki boye tango siko ozonga si l'homme azaki na tort tango ozonga eza mobali nde mutasomba kabiloko wana offrir moi ce n'est quelque chose de quoi babongisi boye de mobali zaka moi cité donc ngana zo to bebala kinga na kena famille ngane na lo sac fufu na makala non c'est l'homme ndem tasomba ka moi quelque chose parce que moi j'ai déjà vu ça j'ai vécu ça dans ma famille mais tant on récupérer moi snaï qu'est-ce on récupérer moi snaï il y a na babiloko a ko récupérer moi na famille na ye ya mobali eza bon na famille na bango te eza ndenge ngai to bebe na papa aimé non na ok na famille na bisoté na na famille papa aimé na vandi kuna tango na vanda kuna te wana so moni mutasali bongo c'est que ça démarche à ma bé ou soit belle famille à ma bé attaque belle famille à ma bé normalement il faut kende kuna ok kuna ba parents na yo famille na yo ba ya sko na ndako neti ba ye réunion awa après nga na ye awat pour tout ça mama kam na ndako na ngai tu vois et to bongisa nde mobali ya ko pesa siko amanda ba parents ya moi si ou soit assommer moi ce n'est quelque chose de tout le monde a peut-être assommer moi c'est super tonini ceux qui mobile qui m'a bien makasi alors pesa moi quelque chose moi j'ai déjà vécu ça ba salon na famille na biso il y a une grande sœur ba mobile na ba ko se comporter ma bé et tout moi ça zonga qui tant ba zongi ba pesa ba maman biso si c'est $150 boina moi 20 somba ki maman bon mais la tapo na moi transport na bino bon benga on ka transport fouti ba on te mais moi transport ni bo déplacer qui c'est comme ça mais so moni ba azonga ki ba zongi si été na ndako libala c'est que bako zonga na sko eli kaki l'homme a tort yango pe moi sa boy abi pe belle famille ça ma bien moi qui na belle famille a préféré directement à kende pas na bango parce que belle famille na moi qui va soutenir ma bande ko na bango l'homme ne change pas azana rabi tout dans ba et comme yango habitude ko na kenda non ok bande ko na biso abasi boso yoka ce qui problème est entre yo na papa pour se protéger ata osala ki mabe ata likamo da ki ndenge ni kende na famille na ye expliquer bango bande ko na ndé baloba na ye et wana ekozala mieux mais ce qui yo sauter pas na bino vraiment eza procédure moko ya bien te papa yula parler ko lobani po to comme da ko citer ouais procédure on a landi maman ocholo ba déjà il a déjà bongo mais beko ça peut que non ndeko moi si azan donc aza koufela ba parents donc aza vraiment pendant la bande de côté ou approprié alors linga qui n'est pas non kokuna a qui ne vanda kuna noko sa moni moi ça libala bomi libala ye en attendant la réconciliation ayebi que non te awande donc mané bando ko ya aw donc préférer azonga directement si bazana ba parents na ye azonga pas na bango ozomo et surtout si ba parents ba yebi que non moi na biso va bala mi bali bando lande belé a raison que c'est na dibala te ba non kope zongi oui kope zongi ba mi bali ba yana bango donc wana kutu na yebi komi pena que non ba komo tshela ba kit à ciel ouvert que non yé pena olinga oui parce que ezana ba parents o ba yebi que non tango mariage tango ba zui mwana na bango na mariage yebi que non
mwana na biso kopa mibali belé et koufi parce que kopa mibali belé ka famille moi sim te géraka so oza na mibali 8 kaka famille na yo ba parents na yo go gérer bango ozomona oyo vandi to ozete na ozela Blandine te Blandine akende pa tata moi sina bango akende pa mbali na mususu ozomona mais ce que tant yo zongi yeba que non famille na aussi ko gérer so ba bi que non si to na ba kopa ba directeur et même ba linga so que non libala te ba ils sont bon pour nani et bon préféré faire na yo parents bazongisi été en tout cas je félicite le parent parce que ba monique ba bêtise à mobali c'est de trop ba boyi moi na bango azoka ba kuba kuna ba makofi à tout moment ba makofi à tout moment ba bité mon comme ça bité un bon li kofi na kingo musisi katani to père de moi na biso yaya ndeti ba parents ba boyi na bango zonga ba parents profiter pe opesi conseil na ba mbote non oui ba parents baza banzamba se yoko ba parents no ba lobi ba bi de pourquoi ba boyo zonga kuna yo mo po bi de pourquoi okim na autour na belle famille na autour mais pas mon bail na yo c'est que belle famille zaki mabe ça s'en est aussi de trois avec ton mari yango préféré na yo o zonga na yo et pas na bino zonga ne pas na bino landi ba procédure ou soit si vous avez si ceux qui vraiment ezaki ya ko beta ya ba makofi comme ça qui a boxe en tout cas moi je te conseille vie na yo et lekinda kwa libala vie et leki être en vie et leki oya okufa no lokwa madame akufa ki kola obomba azaki chrétien na otala église na yemba ka monde entier yebingai tala lelo to yebi lisusu akei atiki ba na ye misatu akufi donc un grand merci vraiment na Barbie pour yambinga te partager plateau un grand merci na ba bonions botali biso bo hésiter te ko liker ko partager na ba o batali namte na ba o ba s'abonner namte bozang ça peut te continuer la biso ba critique na bino ba remarque na bino ba reproche na bino yo pe oza pe na idée na ndako ko benga pe bakisaka katoko bakaka na idée yango mais o yanga pe suka na idée ezaki yangwana je salue monsieur son excellence monsieur mon mari l'homme qui a fait tomber mon célibat Aimé Kasaka en tout cas na pesi mbote belé et tout à la famille Kalonzo la famille Mangwal en tout cas la PCP ma copine chérie Clarisse Botouli ba gros bisous la maman des chandelles ba bisous et belé bisiko aux allées en tout cas ba onyos batali biso ngabino mi papa Dieu donné mulo benale là au pe fort donc voilà merci beaucoup papa ndemte moi lobanayo yasuka parce que to comme da ko cité voilà et longa no ebisaka moi na moi si vraiment kolanda conseil ba parents na ote pa ba bikeno vanda kaka libali ya passe mi kanga biloko yo moko ko zela susite ba rozwa yo mizongi sana yo kaka yo moko vraiment parce que ba parents no ba ko bageno vanda na yo wana kope zongi ba gérer lo ba mibali wana okufa no sinon papa ah oui ba yo gérer lo mibali na batu yo misusu oye ba ngote ba memeli yo libabe ya vie zonga pa mobali na yo bo bongisa ozela so bi ozela ovandi ozela ti une année 2 ans 3 ans ti pe donc marambe baby donc mizongisa na yo donc c'est un peu ça donc merci beaucoup bambote belé ba komi maramba ba maman donc to pesika mbote pa ba maman et puis komi maramba ba chérie to pesika ba chérie mbote bon si na bi na tangi kombo ya chérie te tanga to bi ba lo bagano voilà ye apuyaka tala kindumbe za pasia kindumbe ya pasi ngana biso kindumbe ya pasi pe mama iskaza ali akolanda biso mama yo kana no kindumbe za pasi vanda na coin consommer zelanga no ya vanda na coin consommer yebi mobimbano eza $20 otala muta consommer kuna $50 somo totika ba influence vangantina. Merci beaucoup à grand prêtre mère Chimène Malaïka donc merci beaucoup donc et puis salutations papa Dieu de nous molobé merci beaucoup vraiment merci beaucoup pour na sujet oyo malgré na moni minute vraiment malobeza nanu pour na ngapena malobeza li penza maman mizongi sana yo vraiment. Voilà, merci beaucoup. Naba fidèle nabiso obozaka scotché branché ernyoso pour na kolanda biso to pesa biso confiance vraiment merci beaucoup. To yebi que tant bon na biso na banda ko bosipela na biso biso pe to sipela na bino kani na beta rasite bo continuer ko s'abonner bo partager bo liker ba commentaire na bino et ça la biso bien bo finga te bo koma o eza posa na bino soto ki to za batu to ko loba mabe to ko déborder bo limbisi biso o komi kaka
hein okomika maloba ya bien comment benga biso ba sujet eloko zo tungisa o na cœur de femme to lobelango ndeti lelo a to zaki na ba marié bato ba na kati au fourre au moulin makambo yango mimo boki ndenge ba panzani a vraiment esalinga bien merci maman madame pour na invitation na biso honorer biso pena lelo esali biso bien papa Yula merci beaucoup à Dieudonné Moulobe Mister Cash depuis Berlin merci beaucoup à Didier Koulou Motema Odile Makaya merci à Mami Nzumba VIP International Mami Nzumba VIP International merci beaucoup à Mimi Moufuankolo maman Mimi Moufuankolo merci à Félix Nfoui Lumon à London ya tongo motapisa bate belé vraiment devoir na Londres merci beaucoup na bande konyo so boza scotché branché merci beaucoup à toi aussi Nadège Beauté derrière la caméra c'est Zambali boso tomber la vidéo na biso yo s'abonner kaka vraiment so inzamba zongité tout monde ni kaka na même numéro